Oh. Basta dans les tonneaux mutalera bangwazana unte. Ko basangani ba omi. Ko felo midaleki. Te na plein te. Na plein. Te na plein. Biso to beta plein makasi. Te na plein te. Wala pena landi japonais limbisanga. Biso to beta na ba plein. Wera na jibe mutaleka bangwazana. Biso to beta bongo Zakari. Zakari salaka beta Zakari te. Ko beta Zakari ba. Zakari ba beta Martyr. Martyr ya tala batu ba ki combien. Ti oyo bana bébé chanda pe. To beta masola ba plein ngomi. Masola ba plein. Plein à la kelele. To plein ya jibele ba wala ta ba pembe pembe ko comparé ba plein ba concert to beta na stade. Biso oyo ezala pena oyo kabisa to tambusa caméra. Batamusa likolo na seyo comparé ba plein. Biso to beta Martyr wana. Bo beta oui bo sala plein. Beta Martyr plein ya makasi ko. Biso to beta Martyr wana plein ko le kaba mise tout ba beta na Martyr. Pour moi les événements to moni ba ko motinda bana na bango. Yo Luka Bez kefinga ngo bundina fali. Yo fala bunda noni. Ko felo mide mutasali ba wenge nyonso to anezana. Neti be jour wana pe. Ba pe se événement te pour ça de 30 juin. Et ça fait tamboka. Ba sala ndenge ni ba longo les 30 juin. Ba tibia les premiers. Les deux. Biso mo to beta wana. On comprend que ces événements mo côté. Sindi le kia kazana force ya koleka ba tutu wenge wana. Ko felo mide ko tia kuna makambo wana ki. Aleki wera. Ah? Aleki wera. Aleki. Aleki shibe. Aleki. Mutuwa nete Emilia. Nete Emilia. Emilia ça merci le 30 juin. Est-ce que bien bon? Emilia ça merci le 30 juin. Oui pour Ani. Azata na nzembo moko to moi ça ko sa boitala. Nde moi ça bimisi na boitala. O moi ça tie boitala. Nde moi ça tie bola boy. Banana nga simbi touché. La voix du peuple, oh la voix du peuple, oh c'est bien oh. Vincent Chilouizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple, maman na ngaye, oh yango yo eye. La voix du peuple, avec Vincent Chilouizi, et ça la reine de l'étoile de la presse. Kofi Olomide et le quartier latin. En ce moment, nous parlons Baza en direction. Il y a Cameroun pour nous livrer quelques productions qu'on a. Et c'est la raison pour laquelle Bisso Lelo, tu préfères qui tu y a un de ces soldats. Na Combo, il y a Landry japonais. Oh, il y a Bisso Nostoyebi. À un certain moment, marqué qui époque naïe. Et je vous souhaite la bienvenue dans cette émission, chers amis téléspectateurs, les News Stars. Toro Sololaye, bienvenue et na émission la biso lelo sans plus tarder tozo yamba Landry japonais mopa wasa la fiere mopa wasa la fiere dans la monnaie on a kaisi sous clip wana Landry japonais en tout cas merci beaucoup ngala lingaka mingi faut bandaka pena Landry japonais DSP libindi moko Landry japonais DSP libindi moko ya Kofi Olomide donc soda Kofi Olomide donc DSP nous sommes le bien moko ne bimane moi jar c'est ça no mo jar et ça qui batu kala peto no ça ba professeur no ko la kala no benga ba soda mo butu DSP libindi moko te mo wala ndozo répéter li wala ne ça nango loko mo na nenga biso ba congolais ba blora boye ko loba na TV ne za mo ya on est-ce que so bo batu mingi taso musu kombo ne mo boye mais ko loba ngo te po nini azobanga mo loko te na nenga respect à moi lingala na biso era na mabomu susu ezara pena courtois te loba ça ba soda na biso mboka ne to no benga bango kala ba soda ya président na biso kala mobutu o bazaki na Kansas ba benga ba soda mobutu DSP libindi moko ya onga pesa ke soda DSP libindi moko ya Kofi Olomide okenda nazali Landry japonais te olimwe bon Landry japonais azalaki yobi ke biso boya na biso to kanga ba Kofi Olomide bandoki to kanga ba président na biso mboka bandoki ya ngona Landry japonais tambola ki na kene na Angola apo Angola mamo ya ngona songi na nga maman a parlé dans la minute. Angola, Oumeli, hein? Oumeli, depuis 2007. l'an 2009.
2009 donc Angola. Donc l'an 2009 qui na maman Angola na mona ke webi ke biso linga suko lo bate pour Koffi Olomide lo beleni o finga eni donc mala motika na bongo ya mona déplacer ki na nga ya musuko na sa siko na et ozaki tenté te okende peut-être lelo par exemple Fally pe marambe sima na bi puro douana déjà oui Fally album tout ça ozaki peut tenté okende tamsu chez te tonen te nga na ko sala ngoti ngana ko sala ngoti nga na soda d'esprit ya Koffi Olomide bindi moko donc na ko sala loko wana te on a qui n'est pas bana on a qui n'a pas nanité pour biso tout aux aba niveau moko pour biso tout ba Fally ba faire etango bazala ki ba soleil ba ni biso tout za ndenge moko siko ba mona ngala mbi japonais na ki ne sika mo te wana on peut sa valeur à quartier la tête siko Landry na ngala tuno question moko lelo parce que to ko mona be Michel Belé comme au salama au mona ba ancien quartier latin ba longwa au mona ba ndeko moko peut apporter parole à Kufa na Angola. C'est-à-dire que tout le monde est sur la Koffi Olomide, on irait mistanaye, on irait passer un moment ensemble. Au fait, c'est un quartier latin. Tant que vous avez un quartier latin, on a un Fally, un Ferry, un Zawana. Il y a d'abord une relation avec Koffi Olomide et les musiciens Zarane. Les Arabes mista, oh le peut être musicien, il y a un autre sur la Koffi on irait, on sakana, on irait ensemble. Ambiance ezaka nini na quartier latin. On a bateau tout le monde a vraiment bête masolo Koffi. On a la rolo beko za landeni ça bolama Koffi. Koffi ça les seuls leaders en Afrique o azala sola bien. Azala bien na ba mission na ye asa saka bango ba aventure. Tam su mutu musu amoni ke ndenga to fa no boko se sanga aventure. Mais aventure mon rolo ego lingele kati. Mona maele a obomba. Ya ngo za na mutu chaque jour ça ko mesana te. Et ça qu'il faut aux la rappeler moi réserve vraiment beau. Mais ce que ba misu ba yeba ya ngote Koffi Olomide za play ya omoni ke ba mise musu ba za balinga obeta masolo moko boya akomo zolo kwa ba fanti akomo zolo kwa ba yeza bongo donc mais biso ba o ba lambi japonais. Est-ce que le belaro nini lelo ne ba mission tout ba sala la ba sia quartier latin ba kenara na Koffi mutu mabe Koffi boye Koffi rozala mabete Koffi rozala mabete poni Koffi za zaima be ba omo bazonga kala na makolo nae mutu aza mabe ozonga sina makolo neni. Donc ngani na zabu so mutazama benanga na otikai na ozonga lisuti donc Koffi Olomide azani malamu ezandi kaka ndenge via zakani gentil na ba mission na ye ninga sala asixa ba mission na ye ninga sa eka ba mission te eza même na ba journaliste musuzo monde Koffi Olomide ninga sala bango ba jiwala ni ba sa mission ba ko memolo ba ko ba vanti pende ya so yangwana neti pauvre Zobozi avant na kimesi ka vandi maloba to Zobozi alobaka ne wana ezaka kalukaka bezi moko boye. Donc, ils ont un makambo wana te. Yo tika lo mona ngote makambo to aloba wana. Te sala ya ngote. Et puis est-ce que ba ngina rapprochement pe na Koffi Olomide ya makambo to abita wana. Yekutu azalaka bango ba Zobozi ba alaka pe na musika. Ngana zali pona ngana kata quartier la tête. Ngana bandi ko lika TV liboso na bango nyonso to wana. Liboso na bango nyonso to. Ba Kisinjora ba Zobozi. Yo bando lika TV liboso Kisinjora. Ngana bandi lika TV liboso Kisinjora. Kisinjora bandi porte-parole et pas JB Piana. Et pas Koffi d'ailleurs pire petit. Et pas Koffi ça qui pire petit à Koffi. Pire petit en ndengeni. Au moni ba série à quartier latin, ba maison mère, ba BCBG, to zara mingi, to nos amis ba fan ba fan mo ba no sala. Au moins ba fan ba no za ndengeni. Attention Koffi ko beta conseil ba fan ba na si wana ba pire petit ba mise ba na si wana. Bureau wana si wana Kisinjora ala bongo. Kisinjora so na bisao. Tuna ta Kisinjora so yambiye. Tout n'a été dans l'an 2009, à l'écart dans l'an 2009, à l'écart pas il y a journaliste ni sur internet écouter ça la raté. Tout ne soit à l'écart pas il y a journaliste ni qui a ça l'émission. En santé. Donc Kisinjora a bandi émission tant comme porte-parole il y a JB. Il y a bandi émission abanda ko sala bizarre, il y a banda porte-parole et pas il y a JB Piana. Mais pas Koffi a bandi top internet yo réuni. Ah, il y a un discours comme ça, mais l'émission, c'est les karaté. Pour sur les karawana, comme si l'émission là, la directeur n'a pas sur CNN, assis tout le monde. Reprendre. Alors, il y a porte-parole, des bazala, porte-parole, là, on a les KT, fait ça qui, Gaï, pauvre Zobozi, Texas Katadi, Nakef Kababa. Bisous, on a les Kabongo. Qui sont les KT. Il y a ça qui est petit à palais. Puis petit à palais, il y a Virambo dans les qui a Koffi Olomide. Mais Zobozi m'a monté le bana pour na yo donc. Makambo Zobozi le bana wana nyo soto le bakana. Et ça là qui a Luka ke lo boné mo boy.
Et ça m'a ramba lokuta ya lokuta ya lokuta. Est-ce que Koffi Olomide Koffi Olomide yo kangwa. Yo ka Koffi Olomide sala vantini no Koffi Olomide bimakala ba mibale yo Koffi Olomide bimakala ba misene yo kangwa. Izala raté. Soki ezalaka bongo omona musicien moko boye o Koffi Olomide bimana ye omona ka sala zuwa moi ki mwasi. Mais tango atanga bando saba biloko wana lukaka ete o solana ekende nini no komungo kolubimisa biloko. Tozalaki na ye pauvre sobosa comme na moi problème mo boye. Tant muta kufi balobaka mabe na ete balobaka bolamu na ye. Mais faut loba pe mabe ya mutu. Pauvre sobosa akomaki na makambu ne moko boye ngamuna loba ngana zala na ye. Akotaka be église mo ba Margari. Margari. Akotaka yango. Tanga kotiango. Margari tanga kotiango. Azalaki na ekome ba asimba ba kisi. Asimba ki ba makisi na ye. Tanga asimba kisi na ye ko bouger mo mutu. Et comment bouger mon tout pour y mettre les sobosi moi c'est la koufa quand même talia kae. Oh. Ngam na somme telo vérité. Zoboza koufa na kata temple. Na Luanda. Tant moi c'est na komo bimelaye. Enfant d'appel bon m'a payé mon tabimeli moi c'est na bimeli. Oh. Oui na so vérité. Oh na zo ba vérité yango na zo belayo. Yango esengaki ke alo ba bilobela moko boye belé lo bebele belé. Pour zobosi a 8 ans ya kofana na kofi. Bakacho tu abeta na sala boye na bimisa boye musicien boye danseuse boye neti kati na ala c'est preuve famille ya danseuse wa neti nga muna ya na Laura o azana academia nga muna kinoso na palais nga muna zoye na ya na ye. En fait yo au joueur rôle au joueur bando jouer pendant rôle nini et pas que de l'autre bête ya lelo mais période wana rôle nini bando jouer pendant na Koffi Olomide. Bon nga pas Koffi Olomide nga na location na zo ba soda. Ce sont les soldats libidiment d'esprit à Koffi Olomide. Donc on a ça là, rôle belé. On a joué rôle na matara podium, na binaka, na salara musala, reprend, na betara na kendara boye, na rôle ngolani. Biso zo ça bato ok, to na mukala na Congo. Mukala. Mukala. Yo na mukala Koffi. Oh, on appelle mukala. Mukala c'est ngolo bali. O mukala bio ba. Yo wa no la Koffi basi. De baloba. Mukala ezaka ko ela mutu moi cité. Mukala pesa ke Baroutine notamment sur question belo comme roboé. Question ba idée. Comme roboé. Yo muto sukola kama baquette. Moi muto sala kama kambo belé boy. Oh lelo bato be ba komona comme na normal. Au moins na vie mo botam sur na ministère mo ba vandi. Banda fana ka libanda biro zo sela ministre abima. Mais ya kota na biro te. Ya fana ni ka libanda zo sela. Donc comment on le normal. Né si lobi ba pour atteindre beaucoup ça boy. Vous mo biro mo boy. O leo me matam sur ça quitter mais yem dormir masaki wana. Donc comme pana bino bandi yango. Biso muto bandi on balandi japonais. Biso bela to ça ba premier mikala na kasa Congo na banena oyo ya batana biso. Pona ba passer ba tabule ezala ki nango. Mais biso bela to bandi yango. Donc ga biso nga landi japonais biso muto ya nango. Siko de Angola Kinshasa o décider ozonga pemeni ya Koffi Olomide. Oyo continuer gimukala kaka to asko ye na cop mususu. Wana nazo salara nyonso tu. Nazo sala tango nazo soki nga na soldat d'esprit libindi moko ya Koffi Olomide. Donc eza na osala nyonso tu kaka. Kobine ezali nyonso tu ezali makambo ezali nga nde na zaboye. Bakolo balanga peta musuki landi japonais kino bombarder sika mo eza wana ko tata musu banda na bombarder na ndeke mona bombe na boaki. Ngape bakoza na babwakeli Koffi Olomide bombe nga na oyamba yango. Ngape na konzima babwaki bomba Koffi Olomide nga na yambi yango. Boum. Mais comme pas Koffi. Donc biso tozabo nga na soldat na kati ya quartier latin nga na za porte-parole te nga na za nanité nga na za soldat na kati ya quartier latin. Donc o no to ke ya so mission mo salaire na otake. Voilà. O nani bo sali bo sentinelle mo ka bungi ngamo na komi sentinelle. Ceux qui cuisinier mo ko ya via bungi ngamo na komi cuisinier. O comprendre père. Donc nga na za na nyonso to wana. To beta alors masolo ba actualité ya Koffi Olomide to bani nanu na eloko yo e pesi base na internet au moment tozoloba so to lobi base ya internet ezali solo ya étoile ya Hollywood ya Koffi Olomide to monaki Koffi Olomide a sali émission. C'est vrai que ba journaliste ba bimela qui est surprise. Mais quand même, Koffi Olomide a affirmé que bah, ça est lié étoile à Hollywood. Mais après avoir fouillé, bah, tu vas comprendre que Ezagi le Kuta, bah, tu vas jamais gocha et pour bah condition où bah ça la rango et salamité, bah moi bah il est étoile. Donc bah comprendre que Ezagi le Kuta, Ezagi base bah créer qui. Qu'est-ce que tu peux dire na eloko et ça mais pour na nga mona bino surtout na Koffi Olomide na rana e aller quand la télévision affirmer loko yo alors que ça le Kuta. Obige père na leli makasi. Oleli. Oh. Oleli nini ko? Elo esalinga passe na leli ezaki
Kofi Olomide en tout cas tant alobaka batebele balingaka ete Kofi Olomide za muto lelo yango nazobenga ye mikolo kombo changer mikolo kombo ne changer bazobenga lever agua donc bazobenga lever agua et ça pour na pamba te donc agua ne la tesa mai na portugais donc soko boyi okosukola soko boyi okomelai yango moninga landi japonais na lele suis fort so balandaki mission wana nde Kofi Olomide alobaki ye moko na otakomi wana ye moko pe na otamoni yango mais ça batu bafani oyo baza kuna na États-Unis baomba batindeli yango mais lelo na yo kokamwa ba mongol babimi na TV ba mongol oui mongol nani pour celle moto biso tomona leki na télévision po ye pe basaleli eza Sankara de Kunta wana aza mongol azalaka mongol Sankara oui Maramino zo affirmer la Sankara mongol te ba ata la forme te ya mongol te eloko moko te Sankara na pena forme ya mobali banana mututi na makolo bon ça va ba mongol ba bango na mutu tala mutu na ngala yuneza bon mutu a Sankara pesa mutu wa mongol te tala ngonenge sali te eza mutu wa mongol omoni jour oyo ngala yebiso ke jour kolongola mesh wana o comprendre kaza mongol Ngamuna so yebiso na so confirmer. Ba mongol ba mongol musu bayaka. Mongol musu ayaka, ayaka sani no mais aza bien te. Yo lelo solo bakio Kofi Olomide ba sali makamba lokuta Kofi Olomide ba sali bo ya bango neza original ya ni eza bo. Ya mutu pe original te même ya Sankara pe original te. Donc en fait balaki batuka ke Kofi ngaka dans ça dit batu bakosi na makamba Kofi Olomide yango ya ba batu ya ba Sankara pe bimi. Yango fait Alaxaransela. Il faut comprendre qu'il y a un problème derrière la communication. C'est-à-dire l'équipe de la communication va faillir. Il fallait avant Kofi Olomide il fallait qu'il y ait une communication parce que les Hollandais les Arabes procédure, il faut foutre un bongo, il faut un formulaire et puis il faut à la sur place. Donc il y a eu un problème de communication. Il faut que nous sans karaté. Il y a une émission le fait agwa lobaki boy ye moko na ta komisi place ye moko pe azonzima yango na noté po batuna ki nde to mona page no to tiango pona ni te habite batsake loko ngamo suka komisi place mais bino mambo moni mamoko mongola bimi na TV mongola bimi na TV mamoko mo babilobela o yanga yango yo o batu ba fetaki kuna ah siki batu ba fetaki kuna o mona batu ba osani ba bana banda kuna bango bafana la table aux États-Unis au monde abattement ba roya ba osala ba oleka ba sali boy pour nini kaka Kofi Olomide so Kofi Olomide sali lo roni bon tika pe bato so ata bata biro ba sala ki bongo et ça bato so musu bato aluka actualité na bango et ça makamu na bango yo okota ngo pour ani te Kofi aza niveau likolo trop berera bongo to roi septembre te Kofi aza légende Kofi azali vite aza vitrine ya musique Afrique c'est-à-dire bablora bongo soki osala mafe sala mapena na ndenge ya solo ezala teke mutu moko azwi $10 na futi bakomi komba Kofi a filmer pe ayo kosa alors que lelo internet c'est comme Kofi a découvrir bato makambo ebele donc voilà un peu siko mutu azolo bafutaki mbongo wana monaki nde Kofi apesaki mbongo wana te eza $10 siko c'est-à-dire réaction na yo siko parce que on a compris que eza na mutu moko oyo asalaki ne kaka motema mabe alingi kaka salir image ya Kofi tant que Kofi Olomide à apprendre que ezalaki montage moko pe na salir réaction Kofi ezalaki nini alobi nini nango bota musunga pe na komone ko uta pesika clan wana bazalaki pour moni te Kofi Olomide basali yango lelo loyi batu misuba yo sala bota c'est ça ya disanga na bango basali yango expressement pour basalir Kofi yango wana toujours batu ngaka babebisa komba Kofi Olomide asala bango ni lelo so na mina yebisa yo pour lelo to pesa ka Kofi Olomide aza na niveau oya bango te Kofi aza numéro 1 en Afrique surtout en Afrique lelo et ça Kofi Olomide et ça mission mon côté moi na ya Kofi Olomide di so nai so ba la kisika niveau na Kofi Olomide la saka ba vidéo ya makambo ya salaka l'idée mo ka ko kangote
donc bato batika komba Koffi Olomide pe place wana soki bakotiango omona Koffi Olomide erisala pe bongo pas Koffi Olomide aza mokolo ce que zando pona yo pona bino pour comprendre que ça complot basali Koffi kana ba totango lobise bato wana ka po batia ba sankara donc pona bino za bata wengene ba monter eloko wana ekozala pe tamsu bango ba osala on a idée nini pona nini na idée ni batala kaka ke Koffi Olomide po basala bakitsa Koffi Olomide tamsu bo basala boni bakasa kwa Koffi Olomide wala yemo ko vie anzima ki ona onte pona koma kite ya wana mutete maman leki lelo lobby maman mongola bini des aïe coup préparer c'est le bino oui mais te mapene balakisi bongo mona pe ke ezala pe bongo pe kaka moi plutôt là la pétence sur le moment pesa ya solo yango wana te mais o wana lokuta wana ne ko confirmer te poto l'année peneza lokuta o wana ba check wana peneza yango te po yango il faut que ça nous demande il va foutre à 30 000 il faut remplir un formulaire il faut pas accepter yango après il y a la cérémonie moment de go les kaka ne les gars surtout ne go les gars bongo te les gars bongo te et puis ba te belé ba boyela ba on est ba Kim Kardashian avec ba boyela a 5 ans ba le belé ba boyela yango donc bon veille qu'à prochainement que Bablo Rabon et Salam a sauté pour un niveau Koffi Olomide pour te comprendre le lobby que soit disait qu'il complot ba salibino tout ça bani mais par rapport il y a Mambaki Sinjora yo rolo bani ba sortie médiatique tout ne salama par rapport il y a nengi yazo le bagi a bundela Koffi Olomide na ba marketing à côté la même ba prison qu'est-ce que toi tu peux dire par rapport il y a bundela Koffi Olomide te abundela Koffi te yo ke sika mo ba beta ki Sinjora à côté prison makala nenga loba à côté prison makala na ndenge na ye abundela Koffi te abia no attaquer JB pona makambo ya Koffi yango bakangaka ye JB mutakangisaka ete mutakangisaka ki Sinjora eza fali eza JB te eza ki JB te prison na kena ezara oh ezara fali mutakangisa ye ezalaka ye te ye ndenge akoloba wana soki abundela ko eza normal eza ya na ye mpe babia banda kobeta mpe na orchestre nafa bundela nde ya na ye mpo makambo mpe ezala bien ndenge ekendaka bien mpe ki Sinjora ndenge aza na Koffi Olomide alongoli na ye te aza kaka leki na ye mpe asalaka na orchestre alobi alongwe na ye abe atika ndenge na latine ala nini la latine mais bandakala azalaka deya na latine watani bandakala azalaka deya mpe héritier nanga memi landri bino bokoka charge ya marketing oyo na leki wana butu koloba te nga naza mokolo nga naza DSP soda ya Koffi Olomide libindi moko mosala oki Sinjora abe azosala bino bokoka oh bongo tosano ezani yango tobandi yango nga deja na banda kobunda deja bato bayebi tobanda deya kobunda donc ki Sinjora ndenge aza wana apesi deya position na esika azali eza bien mpo azalaki deja kuna mutu mpe akozalaka te lelo aki awa lelo aki ezalaka pe te misika ya Kongo ezalaka bongo te misika ya Kongo esengaka azala esika moko sala mosala esika moko neti yo oza quartier la terre ndeti nga banda na banda nga landri japonais banda na banda nazalaka pa Koffi Olomide leve agwa ti lelo nazalaka kuna jamais komona nga ke natanga komba leader mona fula ye jamais mona nga natanga su leader mo wana jamais zoza toujours bana Koffi Olomide tokotikala mpona politique ya ki Sinjora ezalaka te na musique ezalaka te esalaka te mpe mo fleure eza nango ndako na ye ko ye aza leki ya Koffi Olomide ertor oya ver oyamba ye o moto alobi ne yoki Koffi Olomide alobi na mo fleure ki Sinjora ayaka te Koffi Olomide alobi na eloko wana te soki akoya ye na ye eza ye moko nde awelisi mpe ki Sinjora awelisi mpo alobi Koffi alakaki ye poto Koffi Olomide alakaki ye poto mais Koffi Olomide pa boyi na ye problème aboyi problème na bakala na bango bawenge wana po talaki Sinjora bamemi ye ayemba moko kini aya suba leader mosusu amemi ye lisusu abonelakisi nini ata yo moya vese chance na ye chance na ye te chance esukaki esika moko esuka na wana balider bamemaki na poto kaka ntango awuti poto wana ye bapesaki camion oyebi yango epa Koffi Olomide Koffi Olomide akabelaki ka
azwi car wana teki yango car pena kamfulu wakena car ya sika bapesa ye pina car Koffi Olomide pesa ye car kisinjo ka ne biso to yebo polo mola mo souci nini zwa karo ba jongo pake nango okena kena makete ka yo Koffi Olomide ça mabe mabe te. Voilà, et Bataki tout le lot Sankara, parce que Mikolo Sankara, pendant d'autres que la Koffi Olomide tenté, qu'est-ce que tu peux dire? Pour la bino, il y a mon nez, tout le monde a commis Mobutu, passeport diplomatique, Koto et que, maman, il y a étoile à Hollywood, il y a peu Koto, peu étoile à Hollywood. Il y a Sankara. Pipi na tomate. Pipi na tomate, et ça la rending, pipi na tomate, il y a rending moko. Koto pipi les a, il y a vert et zali, il y a rouge et zali. Autant tomate il y a rouge ezali, il y a vert ezali. Pour comparer à gâté. Sankara Rosa otia Koffi à l'est. Voilà ça mongol. Ngamo landi japonais mon suki sai. Akenda poto te poani. Faut tout na ripango. Sankara qui poto te Sankara mon la poto. Akenda su te. Akenda su poto te. Sankara akenda su poto te. Oui poani. Poani. Sankara lelo solo bakio bana baba français te bana ne baza ba congolais bakenda nde poto et moi ça Sankara et moi sinaye Sankara bota bana poto oui moi ça Sankara azanan oui biko monaye komba moi ça Sankara muna mongo mama bana na ye wa zwa ya longola awa na bana bakemikili ya memayi Sankara mta memayi amema moi sinaye na orchestre na bango ba memayi lokwa danseuse. Bon, un peu de respect, on a la mère, tout le temps. Tu es solo là. Oh, il y a mis un soda. Il y a mis civilité. Il y a mis soda d'esprit de bindiment quoi Koffi Olomide. Faut l'expliquer. Ba mema yengulu. Na orchestre na bango. Nditi ngani la fali bona ko ba pe mokonzi. Le fait kwa Koffi Olomide mais na mère na Julie Lubaki. Nditi ka tu fait ko tiepe danseuse. Akei, mabeni yango sana. Akenda bongo. Parce que bana ba cheba banani. Ce qui est moi ça que na danseuse bana ba cheba banani. Bana bakenda ndetike bafanda kakuna. Yango na ebisio. Sankara Mongol amema bana na mwasi na azwa mwasi na libo. Mwasi libo sa Sankara. Muna. Mais ça makambo. Ce qui pas mema ils ont problème test que yango ça siko tu na epé question wana. Siko basi tu ya mema bakima ke pour nani. Obi ya memi da combien de basi? Combien? Sankara mi mataba 4. Na poto. Ma fort. 4 ma 3. Mala mbongo ami mabasi. Azana mbongo takenda na coach bakenda na coach ba ngulu ba danseuse. Te me fa bimisa mbongo tu po mema na poto. Là. OK c'est na bango neti biso quartier la tesa ya biso. Nga quartier. Bino bo yo mema combien na poto kasi. Nga na ucho bala kala mingi te. O meme na poto. Obligé à okene na. Pe moi sina nga yemo ko okenda ka déjà. OK. Nga moi sina nga déjà si makambo déjà ya bango mode akenda ka. Sankara na problème mo na no na fo na loke o yemo na fafandi c'est ça nanu ya vie na enana. Basi tu bakenda bakima kai. Basi tu bakenda bakima kai. Même na king ao atanga ta moi sine moko azali. Azate Sankara niveau mona ka na Koffi Olomide. Chapeau Sankara la taraona ya bobutu wana. Ezandeke mona ya kofite. Wa Sankara ya Gambela. Badembisa wana azwa buki wana. Alexa maison ya mwasomba yango. Sankara ndenge morote. En tout cas, merci beaucoup Landry japonais to yango kalo na oyebisa Mongol azane calme. Azana calme afana na équiper makam na bango. Ba constater makam na bango ya concert na bango ba kobeta au couple na bango bazo sala les 30 juin ba concentrer yango abeta ni makam na bango. Atika kokota kota. Mais balobi na Landi pe nani bata wenge pe balobi ko felo media lobi que wenge linga ba abike bata wenge ba linga rete balobi yepe alinga bana wenge te akombata bana wenge fort. Alinga bana wenge makasi. Babi akombata bangwana selon na Landi ba porte parole wenge balobi que ko felo media pe alinga babi alinga bana wenge te bana wenge ba eviter. Ko felo media alinga wenge makasi. Ko felo media mutasali ba wenge nyonso to anezana. Ah? Koffi Olomide
lever agua. Yem ta sali ba wenge wana nyoso tu ezala bien. C'est-à-dire Yem ta sali yango pona nini? Donc on va expliquer biso alors. To bana sko na expliquer bien. Tant maison mère ifungwami. Na nga sala ki on parent maison mère ezaki nani? Ezaki nani? Kofi Olomide. Parrain c'est-à-dire Muta simba okese wana yem ta pesa mais Sankara démentir, autant démentir en toute calamité tout ça qui est émission. Abi Kofi Olomide il y a les solo kaka mais place au boche parent tu n'as jamais parent à maison mais wana ye obike est-ce que ba muta na Sankara de kuta na maison mère oye ba ya nani c'est Adolphe Dominguez azai mu kala Adolphe Dominguez ndeyo za ya Kofi azai mu kala ya Adolphe ya Adolphe Dominguez mais tala lelo yo mu tabwa abosa na papa a memaye. Bon, je comprends yo ceux qui Kofi mtaza pareil ya Wenge à Weranson. Alors que Weranson a JB ba yo na te ce ya sala nini pas JB. Et pas ya JB sali mingi. Ya ebele. Et là ce que ça la bien ezara ndeni. OK c'est ya JB et que na mikili. Basala makamla mikili. Moi bazala moi pas citer makamla rolata, makamla ba concert, mutu na bango ezala moi pas citer, ba pour kolia pour na banini, basala mikili bazaki moi bien. Mais oh bazaki na kini. Tala kandi basalaki moi pas OK c'est ça la moi bien OK c'est faire la boy muto mukili fa ça la clip faut appuyer ça va danser il faut appuyer ba boy ba ide ba nzembo makambe belebele yango Kofi Olomide kota ka mingi koto wana donc Kofi Olomide ça pareil mais il y a OK il y a Wenge Mbimba pour soutenir qui wera yango combien Wenge Mbimba wana c'est no yo Kofi Olomide azala bango nyonso tout bango tout yo mo yokate yo kate bagi na otika nga na mo feri panani babokolanga okidi solo na babokolanga mais yepe JB Kofi pa loba na lale pa ba voisin JB mpiana ezaka ndenge mokoti teza ndenge mokoti na lale pa ba voisin JB mpiana kolala nga kolala cheyo nga kolala bibo ebonga kyo kwa ngata na nga kolala cheyo epa ya Kofi yaka ndenge mokoti yaka mabanga kane yaka mabanga ote na tala kayo yaka dédicace lelo mabe na tala ka ndongo sala ka lelo kutia na yo photo solo la omoni nga kolala cheyo kolala na kobokola ya différent kobokola muteleki kolala nga na nga na émission ni musée Silibo RLeki émission Sili RO et système sur 23h mukolonga la okena nga tinga fana na pompage dina na carte na line nga mais kobokola mutu eleki nyonso entre nous est-ce que kobokola mutu ya rapela ki babandi bomo na babokola yo ndenge Kofi akobola bango entre nous est-ce que Kofi akobola JB mpiana aza yanda eti abokola na nini na koliesa JB azangi mbongo ne lamba JB azangi lamba na mutuka JB azangi mutuka na ndako JB azangi ndako na kotangisa po JB azangi kotangisa to neni ta explique nga na obokola ye moko mutu alobaki babokola yo ndamno ebisa osode mutu oswana oto oloba vérité ye moko mutu alobaki na minute na so ebiso ba fe wuli musheni ba olanda biso babwino lubika mbonga popo bazolanda biso ye moko mutu alobaki ye moko alobaki babokola nga epa ya Kofi Olomide na mo fleuri bato batala nga mamale abokola ye mais kolala o Kofi Olomide alobaki ta musuki aye kotala voisin ereleki akoto kuna mwana bimia te pone taka Kofi Olomide so kota chebi nota mususu so mone ti 20 heures koki azonga sute ya walali ya walali nae alali nae wana mais siko bokola sikoyo babokola yo ye mo mutu aloba yango babokola nga na mo fleuri epa yako endenge mo ouais Lundi japonais programme ya quartier la teza neni toki boke kwa Cameroun makambo eza neni makambo eza kitoko mais otuninga te obiki to bete stade de Marty wana y concert privé te komi bongo ezali concert privé te eza privé ba louer place na ba Marty ba bengi no boya obeta te y fête en fait ezali fête te ezali la droit d'entrée $300 sans publicité et komi bongo comment je changer Congo zo changer ba komo sala ndenge ni ba kolingi surtout ba musicien ya koloba loba trop neti sala na ba sala na martyr wana et singa so ba musicien ba koloba te o ba pesa mongola sala publicité na TVT o ba pesa mutu kingani na sala mbile pola o mbila mo batu balia ka suite o ba sala boy te et comique bino mo signer contrat na leader na bino ba pesa caché na yi ba mo ba lo estima oyo ya na ingénieur na bino o ya na ingénieur te o yana mutu moto yo ye kaka na orchestre na yo oyo beti batali population coach wana sili mais ça dans nos beti ça moi d'ailleurs les gens na moi c'est moi tamsu moi 100 ou 200 ou 300 personnes
ne bobeti la bato mona ba image obeta masolo le internet eza TVT tout mona gibiso nyonso siko ata ona bato ko obeta masolo ya stade te lo ba peut-être bobeta kala na ba fali bazana ba Gibson mais wana te wana da concert moro privé siko lo ngala linga lever agwa mingi nene mais lo ngala linga Koffi Olomide na linga ke po anini alinga ye na vie na ene nzamba sala ye eloko moya ka liboso na ete ye ne mutaka liboso abete de martyr le 11 il a que Alexis Nzela ata bete na porte ya muke mais Alexis ke porte na muke na kokota pour continuer à munene bete concert na martyr $300 plein craqué bato musu bazolela pe banzemba profiter bazo beta yango ozomona yanga na linga mingi bato balobaka pe balobaka bien Koffi Olomide so abali banzembo na ye abali pena bana ba V12 so abeti bato bamona kwa ebimi lelo tango akoya na makamba kilelo ekomi besu makamba kilelo mais bakoto musu bakese mususu wana omona wana bana eloka kilelo te Koffi Olomide akobeta concert moko asiko na Lopio oyebi yango akokipeta mususu siko na Lopio akobeta mokolo bon aye akobeta ngo mais siko tala bakese musu na bakobeta ni neti me ba campagne ba losonga pena we kala biso toto okola kala tozo lokola ba kese ba beta na ba kola mona ba mawete na ba lupio na ba bambinière na ba nini mais makamone ko mosonga siko ba tona ba beta ni yebisanga a part Koffi Olomide ta age Koffi Olomide azanango azonga ba beta ni lo pati ngolo. C'est bon, merci beaucoup, Landry japonais. Parlons un peu à l'événement parce que l'actualité c'est Cameroun, Boza la mise sur la Cameroun, Boké Betawa, puis ils ont la Contanini, et puis Maramini Bozo préparer du sous-show, peut-être va les couper. Koffi Olomide dans la carte Cameroun, Akena Kilobina Tongo, Akena Okese Mobimba. Akena Okese Mobimba, dans la carte Cameroun, Bazo Beta, ti ba samedi mo konzo zonga nawa, après Souga Zongi, to préparer concert à Nene. Oyo moko mona Koffi Olomide a publié yango. OK. Kalamito mona concert munene to sobeta pe na kati ya kisasa. Bino be boke marti. Ah? Bobeta pe. Marti yelo kwa muketi. OK. Marti yelo kwa mukepa Koffi Olomide sa beta yango. Pe yo kana ebisa yo. Marti wana somona wana bato bazo salaire. Marti ni somona ngo série na biso. Série na biso na période ngo fandi bo biso ntono ke ba Marti. Biso. Tono yoka banzembo ni banzembo asika obala na biso obala biso tono yoka banzembo ba Koffi banzembo banani banobeta mais pe na orchestre na mususu mais martyr ya lelo eza moi passe donc pona yo ba ça plainte ngaka nga date ya lelo nga mona ba soda mobutu DSP na zolo nga la zolo bila vérité to lo ba vérité so na biso ke biso muto toni sa ba martyr pona nini génération na biso muto sala ki bongo mais génération eye sikoyo eza trop kilelo bebi kilelo kilelo sa badaju bafali banini neti mutu ka fali soka beti so ifala beti marti erisimbaka poani akobenga tamsu nino aye anani boye batume baye bana na biso to boti baomba yo tala marti mais wana eza moi passe pour nini masa musa ko za telefone mo iPhone abungisa mo libanda na passe azui nga sokinga batika na koloba bongo eza événement na ndu pona yo stade de Marti a wengeze événement eza événement mon côté eza événement mon côté 25 après au kabona wenge bengobi azalaka déjà eza événement protre eza événement mon côté eza événement mon côté pona nini soki linga ko eza événement obe linga za ndeni bazuita mususu manda chance ayembi na faire obini ngoza événement yango mais bango na bango bayembani bato bayo yokani donc pona yo neti nga so inga sa événement Bill Clinton obike Bill Clinton aboka na kaluchi te oyebi yango Bill Clinton aboka na ekoko tate mais bakota Bill Clinton aboki na ekoko événement yango wana et c'est événement et c'est événement mon côté. Ce qu'on a eu événement ezara l'événement ezali ke événement makaso to zala ngo bato o ezala makaso bato ba ozela les gens disque Koffi Olomide o mukiri mo bayi ba ozela ngo pona ni Koffi Olomide ba ozela ba yoka Koffi Olomide kala na tchacho azungi su na ngo donc na ba concert ce qu'on a stade wana do événement
concert oyo ça plein eza ya fali ndeti mwana oya ndeni ya wengete mwana na yo kwa stade eza ya bana mike stade de Martyrs eza ya bana ndeti ba ministère na biso bako bana concert stade de Martyrs ba bana ngotongo te stade eza ya bana ozala confondu ya mona le 30 juin toyebo e place ya localisateur soki ninge koma bien soki ninge koma événement malamu et comme événement na opesa ka idéologie etaki soda so ninge koma événement basa ndeni batie masanga ofele batie ba pompe à l'état et ba pompe tala so ninge koma événement pela ba ke événement basu pela basani batie ba pompe masanga ofele mutu aina bidon na epela omena masanga tie masanga na ye o batie wa billet droit d'entrée o batie ngone koma événement munene mais so ezaka ka ke o ba zo boule o ninge sa wana droit d'entrée marti ba wana za futite reprendre landrine nous onimela bango te boye 25 après wenge sangani lisusu to moni suwera na jibe podium moko pour moi les événements to moni ba ko motinda bana na bango yo luka bes ke finga lo bundi na fali yo fala bunda noni mo problème biso ke fait mo na ona biso ba otakiango o musola mongo liswaye o étoile wana ngape étoile lesaki o étoile wana ngaba tena trophée personne wamona weza omoni ke ya mukolo saka ya mukolo so mona peki mindeli bazotambola neti na karobo mindeli bazotambola bazotambola bayibila batie mais ona mo bande kangamaki on comprend te ya bien nyonso zaka lokuta mais ngana ebiso pour être mukolo asa mukolo ya ngana ebiso ke wana bana kini ba confiance ba be comme événement basala ndengeni ndebiso to mona ndeto tambola ba Angola ndeti be jour wana pe ba pe événement te pour ça le 30 juin ils a fait tamboka basala ndengeni balongwe le 30 juin batibela le premier les deux biso moko to beta wana on comprend que c'est événement moko te événement makasi ezaki Cindy Leker a yembisu ba danser wana événement ngwana événement ndi ngwana bango lo moko te et c'est événement moko te ba lo événement pour ça ba événement mo ya na mo da danser te wana nsimina ngate bana lingwa le siba lemba ba fait na biso ba tikela charge anini ba tikela charge anini charge ya fait na biso lutumba ba lingwa ba tani balemba ni manda chante tenga na lobi kaka neti sino lo tangelo sumo ngana soda balemba manda chante yo kana biso ba isi balemba ya muno neti na biso neti sino to tsesu bango mo déjà ici ya ba beta déjà yo ebiti ba beta déjà kasi ba beta ba mutu la journée sko ba sangani jour moko wera sala ba ngombi jiba sala ba ngombi ba stade ane tona mutalera ba ngwa zana unte sko ba sangani ba omi ba ko felu midaleki te na plein te na plein biso to beta plein makasi te na plein te wala pena landi japonais limbisanga biso to beta na ba plein wera na jibe mutaleka ba ngwa biso to beta bongo Zakari Zakari salaka beta Zakari te ko beta Zakari ba Zakari ba beta Marty ya tala batu ba ki combien ti oyo bana ba bébé chanda pe to beta masola ba plein ngombi masola ba plein à la kelele to plein ya jibele ba wala ta ba pembe o comparé ba plein ba concert to beta na stade o ezala pena wo ga sa to tambusa caméra matamusa likolo na seyo comparé ba plein biso to beta Marty wana bo beta oui bo sala beta Marty plein ya makasi ko biso to beta Marty wala plein ko leka mise tout va beta na Marty oui wala zo ba misu no ka to misu ba tunyoso o menga mona sala biso to monde pe to talaka ne olo ba kota ba otinelo ba capture pamba ya wera na jibe no bati na ngoto mona bati na ngoto mona biso to beta play ya makasi ba tutu ba mona to beta mama na play ko le ka ba play ya ba kese to no tangi wana ko fo mi da beta play makasi ko fo mi da kota na kara ya wera na jibe boko mate biso to beta play biso bo sala plein to beta play ya wera na jibe bazala likolo so ba na ngale kaka et en tout cas ba mi bale ba concert asuka mtaleka za te po ba sala ya ba mabe ça dit ba kangi stade mobimba pina se biso beta plein pe bongo te bino batu bara moi biso to te batu bo beta stade yo kana bisa yo pour la biso to beta plein on a makasi pour to leba misa makasi to c'est la peut-être fallait on la défi yango même atate confier mo muta ko longola ngona
Yo bi bango obi soki jibe babi yo bi ke ya ba wera ba jibe leki de bosko ya kofi po ani obi ya beta po obi pe ba wera ba jibe se leki masolo mati ezongi susu ezongi susu comme su neni yo ba okesa ngo ezongi susu ka ba okesa za sute bi tika ba okesa za su bongo te ba okesa ko ba sute ke o maison mère o BCBG o wenge mutu bitumba o tonya oni eza su bongo te wenge ezongi moko et comme ils sont moko mais biso quartier la tête aux arabes moko ya Koffi Olomide ya osu makamba bandi so bango ba beti biso pe wenge so beti quartier la tête beti Koffi Olomide beti après Koffi Olomide fali so beti monde connu et ça bongo. Voilà, merci beaucoup Landi japonais. Message du nos allons lelo pour ba fanatique tout ya quartier latin. C'est vrai que tout le monde a eu kala, to revivre le sous une émission de longue ça un peu bien. Là on monte on a un clip ya mon papa ça la fière donc ils alla maman na clip et tika ba sango belé ti le binamaka. Message à sous koza on pour ba fanatique tout ya quartier latin pour tout si ça na biso. Ngali loba sukara na lobaka ke batutu baninga Koffi Olomide lever agua mai donc soko boy Koffi Olomide ko melayi soko bo ko melayi ko sukolayi soko bo ko sukolayi ko lambelayi soko bo ko lambele mutoki rebi mayo pour bango tu na kati donc ba sala makamla ngo tu wala au moins mai ebi mabango neza Koffi Olomide donc batutu banzimaka Koffi Olomide calamité les gens les oya batwa za la calme ba yoka niveau Koffi Olomide so ayembi ba yoka so ba biloko Koffi Olomide na ngo pe batu fo ba yebaka sindi le cœur za calme. Neti misère la Cindy Lequer. Mais ça dit Cindy Lequer très bien. Cindy Lequer. Au tient la place ni. Au tient la place ma mère bien bien. Ndenge ba batela kitoko, ndenga zalaka kitoko, ndenga fa na rabo Cindy Lequer atambola raté. Cindy Lequer azana force ya koleka batutu a wenge wana. Koffi Olomide ko tia kuna makambo wana ki. Yo ba ramnozo loba o Landi. Ngana yebiso Cindy Lequer aza obeza na force koleka ya koleka ba wenge koleka ba okese tout ba wenge wapi wenge dini oloba tous les wenge oza si homolo oh yom to oloba Cindy Lequer aza makasi koleka ba wenge nyoso to nozo mona tous les wenge aleki wera aleki Aleki Jibe. Aleki. Aleki voilà ni. Là-bas est vrai. OK. Cindy Lequer aza na ba rumba utamsuma ba betati. OK. Ala ba rumba ba danser. Mais Jiba ça la pe ba featuring na papa aza pe parmi ba star international ou ba mukile yebi. Anze mo na yebi ngote ah Coco Malanga. Ah, wala mundela yo kangote. Wala mutu yo kango da sate. Wala biso na biso kala Congo. Wala musique na biso babanga na sa Congo. Mutu yo kango sate. Wala bilo na biso mo ya Congo. Oh, wala featuring gita. Wala za fie na petite basali mamo nini. Eza ba featuring gita. Oh, wala za fie baso na mutu na ye. Ce qu'on fait ça la featuring ni na star ni na munene na mo. Ya danser. Bon, Koffi Olomide azana taro ça la featuring na ya za danser ko le kaba mise to wana babimi wana. Kasi ko ba jibe pe na wera baza ba danger o le kaba o babimi ba. Ya wapi? Ya ba o babimi. Ah nandeni. Yo masola wera na jibe ngafola betulon émission. O yandeni ni ndete olo bana yande. Masola wera na jibe. Na mboko fona betulon. O betela ngapenda. La nitro sur la sugar. Lidanga na émission que mission mo kota munene pour la biso to cha so to biso ka confiter to tika mwana fali take ba. Neti mutu loko na neta petit exemple. Mutu loko neti Emilia. Neti Emilia ça merci le 30 juin. Est-ce que bien bon? Emilia ça merci le 30 juin. Oui poani. Azata na nzembo moko to moi ça ko sa boitala. Nde moi ça bimisi na boitala. O moi ça tie boitala. Nde moi ça tie bola boy. Banana ngasimbi touché. Yesa nze munyemela bakocha bon. Race des vainqueurs. Race des vainqueurs. C'est mon ngandeni. Oui, album voilà de. Ah nzembo te. On nzembo mo batwa sa boy. Ba mela baza merci le 30. Comme mela ça merci le 30 juin. Emela Kimamboko kala ya kasute abetara chez Jonga ale za lokola ndenge nini Jonga za lokola omelo ka wileri ya muketo sanga nango wileri lo sema wileri ba o kese betaka tu wana so misemo akatani fo beta na wileri nanda ko etage ko ta ya Paris foot
ndako na étage wana boye na wileri na coin donc ministère tout so kata na Congo so si le faut que kuna et ça va jonga et ce mec a kobeta concert pe na pas jonga 50 euros batu bayi ba koti ba moni race de vainqueur hein race de vainqueur wa fali te album ne bango bayi ba banze ba fali ah so se na ngai bayi ba banze ba kofi na jonga buna na jonga yokindaki oh ngala mwana Rwanda na bi kopa na ndenge salaka kopa ngoya kabongo na Rwanda mise tu soka ke kuna na ndenge sala na Rwanda ndenge sala omoni ba mise tu bafinga ba mise bakoma bafanya ba misika ona babeta kabongo et mais la fana abeta ta zeniti abeta ta batakata ya pamba tunjimai merci le 30 juin kombone asika na pesi merci beaucoup Landry. Merci beaucoup Landry. Makambo ali. Merci. Non, ngasika la. Na ozala posa na msoya. Ba pièce ali. Na ozala posa na yo. Merci beaucoup Dari Diwatesa. C'était Landry japonais pour le compte du quartier latin. Ba ko signaler biso ke bazana ngambo ya Cameroun pour na événement là ba pe ba ko bongisa moi muke par rapport ya Mambe Étoile. Merci na bandeko tout botali biso. Je pense qu'on va se retrouver prochainement mais to location Landry pour la moni. Ah au sexe biso moi muke. Merci bye. Merci. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien en formation, naza formation na université à Kinshasa na faculté à pharmacie et puis na sali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi pe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Dans le œuvre dans le laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire médecine spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui c'est à partir de nzete na biso ya Congo. Qui c'est nyonso o bozomona awa na CRMTA et subir essai toxicologique et puis essai clinique où ils ont la différence na biso na tradi parce que et subir quand même moi étude et puis qui si on est na CRMTA ils allaient homologuer la ministère de la santé, c'est-à-dire ils ont la autorisation il y a mis sur le marché na niveau ya mboka et puis les banda ya mboka qui si on doit produire na CRMTA et puis qu'on n'importe quel médecin partout à travers le monde. Dans le laboratoire CRMTA, nous avons deux branches, branche cosmétique et puis branche médicaments. Dans la branche cosmétique, nous avons dulci au collagène, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour un traitement, il y a un tampon, un ndouta, un ride, un poche, et puis un cerne. Nous avons dulci réparateur, pour ça, il y a un sérum, un savon, pour qu'on associe gel douche, pour un traitement, il y a un bouton, et puis qu'on répare le poissonaillot. Nous avons dit 6 cheveux pour ça les lango huile nango na shampoing nango pour le traitement de cheveux abîmés, cheveux haut et baby, cheveux colorés, ils allaient ko botisa suki noki et puis ils allaient ko retarder repousse ya cheveux blancs. Tous a na parfum na biso o to sali à base ya banzete na biso ya Congo. Spécificité nango ils allaient ko kitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicaments tous allez na méamycine, sirop comprimé, ou ils allaient kiss na biso ya ba mib, ba levure, ils a anti-poison, ils allaient traiter ba problème nyonso. Il y a le poumon, tous allez na kiss na biso diazostimile, ou ils allaient traiter ba différentes formes d'infection sexuelle, tout en éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque de libido, azospermie. Tous allez na kiss na biso zingenalis, supo, na comprimé, où ils allaient traiter ba différentes formes ya hémorroïdes internes na externe, ils allaient régulariser le cycle. Il y a ma maman, vous allez na kiss na biso sensifos, où ils allaient kiss il y a malaria, présenté sous forme de sirop comprimé. Vous allez na kiss na biso méamycine crème, où ils allaient traiter différentes formes il y a maladie, où il y a ploposo, mycose, où ils allaient na makolo ya bana mibali, maladie empêchement palata et pas ya bana, na maladie msou ya loposo. Vous allez na diazolex, où ils allaient traiter différentes douleurs climatismales, douleurs ya mokongo, paiement, allergie au pollen, vous allez pommade tombolingo ya papa na biso tondele diazolo, vous allez na méamycine crème ndenge na tamaki, vous allez na allium, où vous allez kiss na biso ya tension, vous allez traiter hypertension, vous allez na borex, où vous allez kobomisa système ya papa, vous allez komisa yango mulai pe monene.
tozali na menga kisi na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie quel que soit son type ya anémie. Et puis tozali na tisane Dr Maxon oyo ezali tisane na biso ezali kotraite bamyome bafibrome kyste ovarien et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali pe na diabétine oyo ezali kyste na biso ya diabète et puis tozali na antipoison na biso oyo ezali koneutralize poison na kati ya makila.